ïbi lan de pls grad pasteur surtout de la républiqe démocratique du congo kongo na biso elingi mboka moko a elingi mboka e moko ezalaka toujours na basango bolala bolamuki boye sango, bo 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 e -sango ekoti bandeko na ngai kongo na biso ezangisaka nayngo matiere te kongo na biso dilindi a dimanche dilindi au vendredi ezalaka toujours na matière epuis bamatiere ba wana ezalaka bamatiere moko ya kafukafu bamatiere moko ya somo bamatiere mpenza oyo tolobaka matier mathere ekoti wana mpenza ezalaka na kongo na biso la famille na système kaka ya bian Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut, surtout les amis et toi Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonnés et cher connaissance. Lopinza, bino, Nabiso, le Moï, Mbiyye, ba ba ya lelo mpenza namemeli bino paster na biso kiele paster moise mbie aster moïse mbie aza parmi bapaster na biso ya congo oyo basambelaka makasi parmi bapaster na biso ya rdc oyo bazalaka eh? deja ebele ya bato soki tolobi aster moïse mbie ebele ya bato deja balingaka bayeba ezoleka maambo nini acee aza tellena isibilite ya makasi azala bato ebele bato ebele bazwa balobiko na nzela yaas oï bie ebele ya bato oyo babandaki babande obota te na nzela ya prire na ye zabe asala bango grâe yango ebele ya bato balingaka ye mingi sikoyo lelo etwalininstvi amemeli bino paster moïse mbie nini ezoleka makambo nini esali keno mama etwalinine stevi lelo aya komimela bino paster moïse mbiye na systeme moko ya kitoko bandeko na nga come dabitude avan tokota kuna ekozala bien nanu naya kosensibilize bato oyo nyonso to sisela tout pmir fois vriment ya kokota na chane ya biso chane moko ya kitoko chane ya batoli pa posible chane moko Yaba Analyse, chaîne Moko et Yaka, toujours et encore Naba Information Oyo et Zanango Exact. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. ekosala biso oyo mpenza tolobaka na biso chaque jor chaque minite et chaqe seconde tokose makasi bandeko na ngaka ndenge nalobaka ezalaka bien soki ozolandaka etilininestvi zala mpenza ya kovanda bisika nyonso ozolandaka biso zwa mpenza kiti na yo vanda ntango ozovandaka wana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa ju na yo pembeni sukre na yo pembeni kote mosusu talela pe r soki omoni kino eza nango tongo etlitv aosenga na yo kota olia petije na yo soki omoni keno r oyo eza nango midi ntok naosenga na pete nyonso kota mpenza olia epas prfere na yo soki pe omoni keno bar oyo eza bar oyo oliaka na yo supe na yo ntoka naosenga mpenza kota olia na yo supe na yo bandeko na nga na ssteme moko kaka ya tokos makasi bandeko na nga ka ndenge tobeta masololelo ya apnab bbandeo nanga aambo asmo makambo eza lafami makambo eza wana bomatisa bandeko na biso mosusu oyo baza mosika bayeba nini ezoleka sur etoilininstv bandeko na nga ntango bomatisa volie mbongo wana bozoliaka bozomelaka kote mosusu bosala mpe partage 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 nde likambo biso tolela na biso partage bandeko na nga na systeme kaka moko ya tokose makasi paster moïse mbiye ya eglise cité betel Mm, kuna ebele ya bato basambelaka bandeko na ngai nsomo na niveau moko mamaae -ma 2024 gaveker toyeli bino solution mpo bon, na baproblème ya tromp fibrom myom kis regle abondante gavker tozali na solution yo oyo okota meno po astar na 65 ans na gavekar okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa tobosani bino te faiblesse sexuel éjaculation récorse insuffisance despert to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo et oyo etali et loposo vergetue abengi nduta bouton tache acne cavecar baproduit ya solosolot0n uniforme na 5 jour ya pamba hoteli ntana ndenge bimi kitoko na fat tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprime na ya sipositoire yeah. yeah. ozali na problème ya émoroïde intern tompe externe Papa. mama kaka na d jour ya pamba omoni changement total mpo na maladi ya tension diabet avc mpe obésité lobiko ezali perte de poids sans okota ok, salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gaveke bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango o awa ezali na solutio moko dirable baprodwit na biso nyonso ezali 10 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre pe benga biso na nimero oyo 4474 05 6535 48 gavecer solution ya santé na yo voila gavecer ayei na basolution ya somola famile oza na posa ya suki na yo ekola bengaka gavcur libumu esalaka yo pasi mokongo esalaka yo pasi makolo esalaka yo pasi bandeko na nga bandeko na nga bobenga mbangumbangu to na lombangu nyonso gvcr na systeme kaka moko ya tokoso makasi bandeko na nga lelo na ye na ye mpenza na paster na biso paster moïse mbie ka ndenge toloba bandeko na nga ka ndenge tobetaka masolo makambo mosusu elalaka te ata soki makambo esi eleki mei toyaka nango toujours parcee soki bato baosenga baotuna kaka biso pe tozalaka toujours sense e oblige ya koya na ngo na ndenge moko ya bian alors makambo na biso ya lelo eza nini tovandaki ka boye toyei komona le 13 février aster moïembie lutatalaka eh, bakombo ekendaka ndeti ensemble paster mikalambay aster moïse mbie voilà alors toyei komona ka na a page ya paster na biso moïse mbie ayaki kokoma trop ce trop finalement je vais vousla présenter bon ebele ya bato déjà atiaki kutu na air si je nemetrompepas cta ver13 h4 har donc alingaki aprésente ct e1 février jour ya saint valentin nde azalaki na posa ya koprésenter biso la famille bino moko boyebi déjà soki moutu boyebi keno past mapasteur moïse mbie plutô azalaka marié te mais soki déjà alobi trop cetrop nal jevis voula présenter demai 14 h la famille ebele ya bato dej babandaki kosatendre na semeki na biso international semeki mpenza na biso parcqe ebele que... ya bato tii lelo batunaka paster moïse mbie akobalaka mokolo nini paster moïse mbie akobalaka mokolo nini mituna bato batunaka ata paster ye moko moïse mbie na ba interview soki batuni ye makambo akobala alobaka kaka kino nano nzambe aakorda ye te mpona kobala nano nzambe ayebisa ye te mpona kobala donc akobalaka lejour oyo nzambe ye moko akoyebisa ye sikoyo mpona le le14 wana le14 février ebele ya bato babandaki deja kosantendre kino ekozala semeki na biso international oyo paster na biso moïse mbie akoya kopresanter biso eya magrande surprise tokomaki 14, 14 h ka ndenge alobaki les1414 h la famie na kovandaka boye tokende otala semeki na biso international tokota ka boye ezalaki afishe na ye ya stade de martur donc azokende obeta pe concert ka ndenge tomona paster mike kalambay azobeta concert na stade de martur ye mpe papa na biso paster moïse mbiye ye mpe azwa date na ye eza na yango prévu le 24 mai 2024 e oyo akende mpe kobeta nini concert na ye ebele ya bato bandeko na nga basilikaki ebele ya bato basepelaki te parce ebele ya bato babandaki deja kosatendre na semeki na biso international et ducoup ezalaki lisusu semeki international te ducout ekomaki nango makambo ya afishe ya concer ya pasteur moïse mbie comme dabitude ebele ya bato soki bamoni ba makambo a bongo bayaka toujors na lombangu epai ya mama etwalinistv mpona kotuna bamwa mituna siko mpona nga ka ndee nalobaka eza na bamakambo mosusu bandeko na nga moko nakoka nanga korepondre te nalingaka toye tosali analyse biso nyonso ensemble torepondre yango ensemble enfamile biso nyonso motu na moto azwi ote naye oo ao azi ote naye esungi biso na bino na ngai biso nyonso ekosunga biso sikoyo tango toyaki komona afiche ya concer ya pasteur moïse mbille de l'autre côté mpe afiche ya pasteur mike kalambai déjà ezalaki mpona mois ya juille mois ya juillet nde concert mpe ya pasteur mike kalambai mais na me concert ya pasteur moïse mbile quelle coïncidence Ya moïse ya paster mik kalambay plut toyebaki yango une anée avant don deja na 2023 ba, makambo deja babandai deja kosala baanonce na bango keno concer ya paster na biso mike kalambay ekoleka educou na batemps oyo oh, nyonso deja bato babandaki koloba et non n'ngezabo bon mon pe pasteur Moïse Mbi ya ko luka abeta na stade de martyr. d'ailleurs moi de mon côté na pas lobana lobi sou yo za la bongo na ce que comme qui parce que ba pagano nde balinga kakusala kusala biloko tino na ngape la sala bata la pe sala bata la to mona nani muto gani ganyi ezala bongo parce que to moni yango ata na bande ko biso oba musique profane tout totali na fali poupa totalaki na bafaire egola tomonaki baéritier watanabe ezalaki nsomo bango nyonso moto na moto alingaki kaka asala plein astad de martyre siko oyo tokomi komona lisusu bandeko na biso to bapaster na biso ezalaki le pasteur mike kalambay educu lelo ekomi pasteur moïse mbie bandeko na nga tosala nanu analyse ya makambo oyi tosolola nanu ebin makambo oyo eza coinsidence to paster moïse mbie akendaki kosala ango mpourke bato bamonakena ye mpe akosala ta plein donc ekomineti totala nana akosalaa plein totala nana akozala na bato ebele te e lafamile selon bino bomoni yango nde nii tosolola nanu toza bana nzambe bamakambo mosusu tokotisa ango na kibo nzambe ndenge bokomi komona bo bozo comprendre eno eza nango coïncidence to eza kaka to tala na nakotiaplei naakotiaplein te wana eza motuna na otuna biso nyonso bandeko na nga ka ndenge ezalaka na mwa bakommantaire na biso nimero na biso mpe eza nango afishe mpona bandeko na biso mosusu oyo bakozala na posa ptr ya kopartager na mama etwanini stv k ndenge ezalaka eh, bokoki na bino kobenga kotikelanga message ekosala kaka malamu mingi bandeko, nanga, ba bandeko nanga, keur, e na nga avant nakɔta na mwa analyse na nga ka ndenge toloba makambo ya gave cor bandeko na nga gave cr eyei na basolutio ebele gave cr eyei na basolutio moko ya kilikili basolutio moko ya kitoko ebele ya basi kuna babimi na batémoignage ebele Mm, eza na basi mosusu oyebi ke omekimeki na bahopita ar mosusu matrice na yo eza lisusu moto te omekimeki ba, na bahopita baminganga ya mindele bazosunga yo te na minite oyo na osenga na yo kaka meka nano gavecr la famille kuna mpenza ioyamakambo na bino eza basoluio ya biloko ebele eza mokongo pasi yo mpenza ntina kovanda ozokokaka lisusu kovanda te afai benga r na sstem moko kaka ya kitoko soki omonike nimero na bango omonaki yango te na ebandeli ya emissio na biso nakosenga na yo komelanga kaa nawatsapp ntk nakopesa bino nimero yar ai ya na t oko kakaa Donc, Grand merci, grand merci. Nabalandignon, soyez toi, Lini, Grand merci Nabao Union surtout bazwa katana bango pour na ola na kabiso bazwa Union surtout bazwa katana bango pour na osale ba partage hein bosale ba partage ba oyu bazwa katana bango pour na osala ba commentaires en tout cas que Dieu vous bénisse surtout abondama grand merci na Yemoko sponsor na biso officiel sponsor na biso oyati ka kabiso azalaka toujours et encore elongo na etoilininestv ezala na ntango ya bisengo ezala na ntango ya mpasi ye atikaka biso te toyei koyebisa yebamatondo matondo matondo mpenza ebele na systeme moko ya kitoko wana sponsor na biso azalaka na nkombo ya jésus-christ de nazarete bambote na nga na balandi nyonso ya etoili nines tv bino nyonso bolanda nga na minite oyo antoka nayei kopesa bino bambote bandeko na ngai na sisteme moko ya kitoko bambote bandeko na ngai na bino nyonso bolela mama etoalininstv nga mpe nalela bino na sisteme moko ya Kitoko et encore kitoko mingi makasi. Bambote na ye moko Linda Bukulu Bukulu Yaba Linda. Moi c'est zombie. Bambote n'anga naïe moko madame Judith Dianpovise, la parisienne moko ya. n makasi bambote na nga na ye moko nabengaka mama ma shéri mama ma damour mama moko ya baconseil pas possible bamawana bisa ya 50 kil mama na nga na nkombo ya mama tina sambia depuis france aissurtout laarisieeparisienne moko ya tongo napesi ye bambote bambote na ye moko mosale ya nzambe ezalaka vraiment grâce ya kozala surtout guidée to encadre na basale ya nzambe bamama josephine sal ya nzambe ya tongo même par sa faon de parler ozo comprendre que no saint esprit ezosala makambo kuna eh, wana mpenza napesi mama josephine uh, bamboti ebele napesi bambote na ye moko mamama shéri osi mosala ya nzambe pe ya ntongo mama titi depuis uh, bresil napesi bambote etalaka ndenge ezalaka donc uh, na systeme kaka ya torkos bambote na nga na ye moko mae grae poi ame grase mpoi Uh, tonton heritier yola maame uh, sandrine maame madeleine keta pourqoipas uh, maame sidonia siala boza ebele ndeko na biso ti tito napesi yo mpe bambote bisika nyonso ozolandaka nga na systeme kaka moko ya tokos makasi bandeko na nga ka ndenge tolobaka bandeko na nga ka ndenge tozongaka na makambo na biso soki tosala analse analyse na biso ezalaka keno moto na moto apesa point de vie na ye oyo napesaka eza te keno eza oyo mpenza ez onaneoonabato mosusu aoazondre r osusu ezalaa bien te boo nga te i boponde bato oyo tosalela missio e surtout la faille eloo mosusu toyeba tango tozwaya kofinga

Numéro nanga ya téléphone zawana boko chiko partager nanga nandenge moko ya bien me kufinga kabasanya nzambe s'il vous plaît. Alors, tokota na makambu na biso la famille. <laughs> Coïncidence. Le pasteur Moïse Mbi azo kendobe ta concert na stade de Martyre. Yaye c'était depuis l'année passée au mois de juillet. Oyo. bapesaki biso deja annonce ke na mois de juillet 2024 pastr mike kalambay akobeta concer ebele ya bato bazalaki excité bazalaki vraimant na bisengo ya koparticiper surtout na concer ya mosala nzambe edukoutoya kovanda ka boye ka ndenge na bande oyloba na ebandeli lena1 h0 toyei komona afishe a pasteur na bisso Moïse mbi ye pe na concert ya stade de martyrs batu bazomi mituna. bango pe ba nyiba sala batapage ndey to mona batu oyo ba sala bayemba ka musique profane ba sala batapage ya ngope bango balingi ba sala batapage na bango to nengenini. hm la famille ah makambo eza somo <laughs> eza mpenza somola famille eh, ar mosusu eh? na bareponse akorepondre elekelaka biso surtou soki eza makambo moko ya bana nzambe eh? bon nakote na nga nanu oyo na koloba eza ke minister ya paster moïse mbii na minister ya paster mi kalambay babandaki yango neti nzela moko epuis ndenge babandaki yango bazalaki vime vimet kole sere na ndenge keno bomonikikamarade oyo ekomaka bokomi neti bandeko ya bango ekomaki bongo bakomaki mpenza bandeko bakomaki neti bato oyo tobengaka bajimo bakomaki bongo paster mialamba na paster moïse mbie bon lelo oyo ka ndenge vi eyaka na ba realité nango destin r mosusu ekabwaka biso omona etie mutu mosusu mopanzi mutu kote oyo mopanzi parceque soki totala ta bamakambo oyo oh, paster moïs biena paster mikal amba bazowelela eza makambo moko donk eh, jen pense mme paske basali ya nzambe mpenza bakoki kosilika mpona bamakambo wana te jepense pas vie eyaka na barealité nango vi mpoa biso eemposaka biso makambo mosusu ata ozolinga te mei okokomaka na niveau moko boye olobi kaka ya pas de shoix na kondima kaka ar mosusu ezala bongo sikoyo yango lelo toyei komona na vie ya pasteur mialambay na vie ya paster moïse mbie bon koloba kenon eza coïncidence to eza tapage eh eza dur eza mpenza makasi ya koloba parceque <laughs> je ne sais pas peut être eza cnvii conviction ya e saint esprit oyo ekotaki na epais ya pasteur moïse mbie na jour wana eza jour oyo oh bato ebele bakobika ato ba ebele bakozwa ba basolutio na bango bon kise hmm? kise wana nde probleme bon kote mosusu makambo wana ah, naomonango mpenza penza bien te e r er mosusu otali eza tapage r er mosusu otali eza nango kaka ka coincidence r er mosusu otali eza kaka convictio ya e santesprit n Hein, la famille eza m pasi eza mwa pasi mai bango moko surtout na koté pet-être yapaster moïse mbie ayebi parceqe selon ye alobi keno azwaki tamp ebele mpona koréfléchir sur ça parceque selon les paster moïse mbie alobi bato nde batunaki ye bato nde balingaki pe paster moïse mbie abeta canceur na stade de arty donc azwaki mpenza temps na ye ya koréfléchir jusqu'à ceque ntango akomaki xna suka y reflexion na ye, ye plutôt cetansi qe azwaki decizion ya okende mpe kobeta concert na stade de martyr selon baexplication bon, soki totali baexplication wana

cner na stad de martyr mai ya pastor ik kalambay wana dej bato batunaki batu ye selon baexplicatio na ye azwaki ta na ye yakoprier sur sa bango nyonso na majabu ma bapriaki sur sa bon nzambe kome atikala nzambe nde apesaki ba, bango conviction yango ka likambo bandeko na nga eh. wana eza bamakambo ya bandeko na bandeko mwaya tokotango eza te paster mikala mbai na paster moïse mbi baza bandeko ata soki lelo ezobeba ezoinda totika ngo einda ka boye mai 1n jour tokomona bango lisusu na baréunio na bango tomona bango lisusu baoseka eh, biso tokotikala na nsoni yango amakambo na bango neti nga bandeko na nga nakokɔtango te nga namonaka bango kaka basel ya nzambe ce fini namonaka bango te keoi oyo baza ya kobebana baza ya koswana e naza nata wana te bandeko na nga eh! na, na systeme moko kaka ka ya kitoko wana toyeka koencourager bango baconcert na bango ekende ka kitoko eh? biso tolingi kaka esalama pour la gloire, gloire sutou de dieu ekosala malamu mingi bandeko na nga tokomi na biso na nsuka naozela bakommantare na, ba. na bino naozela ka ndenge ezalaka wana tokomonana lisusu na, li na bemissio na biso mosusu ka ndenge ekotaka na systeme moko kaka ya os se okomanta opartaga eske oyema deja video soki nan no osali biloko wana te naosenga na yo avant obima sala yango baba